ebale monene oyo. Voyage wana bakomposaka yango ndenge nini? Ba Marocain batiaka bwatu na bango, ba Congolais boye bofuti, ba Congolais bokota, ba nationalité nyonso bokota, mais commandant kokumba bino bomona ye te, place atanga mpe boyebi mpe te. Koma kondi bokota na ebale monene boye, ebale ya monene boye na commandant oyo oyebi te place atangeli classe ya kikomanda ya kokumba bato oyebi te mpe omona ye nanu mpe te na vie. Bazwaka bato ba 16h 17h, babandi kokende na bino na grand car, bazipi kapo mpo bokomonana te mpo eza voyage ya cop. Molili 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 molili, babombi bino neti na pembeni boye, bomoni place na telemi, place mai ezomata, tala dimension mai ezomata wana, babombi bino 0 heure ou 2 heures du matin, boîte elongwe, boîte elongwe, commandant a démarré, omoni elongi nde nanu te parce que boza 2 heures 3 heures du matin, ezosala noir na kati ebale. Alors bokoprogrese, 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 okoya komona nde elongi ya commandant azokumba yo dès que bokokoma 6 heures, boza na kati ebale, bozokende, aza na boussole te, aza na réserve ya moteur te, carburant ya réserve eza te na kati, mpe bamataka na valise te. Ndeko, eza mpasi. Bandeko ya poto, soki vraiment ya vrai ozotindela ndeko na yo mbongo mpo aya kokɔta na ebale monene boye, oyebi combien de bana poto na korencontre bino histoire moko? Oyebi combien de bana poto bakenda lisusu Kinshasa te? Eza na ebele ya bana poto bakomaka lisusu na Congo te. Eza te kaka mpo bafingaki chef de l'État, eza te kaka ke mpo asalaki mabe moko boye na compte ya gouvernement, yango wana bapekisa ye akoma Congo. Non, histoire moko na kobetela bino, eza na mwana poto moko na Libye, azalaki na Libye, aza Congolais, mwana Bandal, aki akoti bwatu. Ok, mai oyo place nga nazali eza 14 km, mpo soki bato so tokoti awa ti tokóma wana, maximum so tobeti na bateau ya voie normale, eza nango 35 minutes, 35 minutes boza déjà. Alors na bateau ya mayuya, na bateau ya mafia, nde tolobaka ya mafia, ekoki komata na poro te mpo bamarin marocain baza, bamarin espagnol mpe baza. Il faut ekende omatela wapi? Il faut ekende omata na se kuna. Eza lokola exemple na Kini, na Congo, tala nde tokendaka Brazzaville, minute moke toa na ngambo ya Braza, parce que tokenda tout droit na voie normale. Mais bandeko bakendaka na ndenge ya mayuya, bakokenda bamata na Kingabwa. Donc il faut babeta tour wana molai wana ti barejoindre. Ndeko wana akendaki na Libye, akomi na Libye, voyage ya bwatu ese présente, akoti na kati ya bwatu. Ntango akoti na kati ya bwatu, mai ya Libye ezali haute mer, eza na 620 km entre Libye na Sicile na Italie. Alors bakomi boleka île de Malte, après bokoti, bakomi Italie. Ye amoni yango risque wana, ye amonaki yango kaka ebale, mais na kati ya foyer idée moko eyeki: ah, nakomi jika, faut na prouver masa moko boye azalaka na France. www.congotopnews.com. Alors ye comme azalaki na souci aprouve masa moko boye, epire vene mo akende akala, asalaka eloko te na poto, ye faut abimisa bandeko na ye na Kini. Jika wana akomi mwana Italie, abandi mwa bakayu na ye papapapapa na Italie. Oyebi kaka système ya Italie, mwa lare ekangami, abimisi bandeko na ye. Tala voyage, yo okendaki poto na visa, yango nde esalaka nga mawa, esalaka nga souci. Yo mati na aéroport ya Njili na visa, voie normale, avion pa Air France pa, okiti na France, mais ndeko na yo na bacondition ya boye. D'abord kosouffrir na ye ebandi nanu sikoyo te, ebandi depuis azobima Congo. Tandi azobimisa ndeko no Congo mpo yo okende na cascade, ndeko mpe asouffrir na cascade. Jika wana bimisa, azwi bandeko na ye pan Benin, comme visa Benin emonana nango pa pamba. Benin, Benin, mbala mo bokita, mbala mo bazwi bapick-up ba 4 4, ba Toyota wana, bapasoli, baza na Niger, Niger tam, Agadez, Agadez, Arlit, Arlit, Tamanrasset, Algérie déjà, Algérie baniati désert wana popopopopo, babima na Oujda, Oujda frontière Maroc, bokoti Maroc. Mais sikoyo na cadre ya Libye, faut oleka baMisurata, baBenghazi, ah, nabuli susu Mohamed Kadhafi. Une fois namona ye na Benghazi, na sepela. Mohamed Kadhafi, mpe ya son âme. Ntango akomi na bandeko nde bakomi na Libye, bandeko atambusi nanu, tala nanu jika wana abimisi banani? Abimisi mwasi na ye atika na Congo, abimisi deleki ya basi na ye mpo famille na bango bamona danger, famille ya mwasi bamona danger. Abimisi deux leki ya basi na ye, epesi 3. Azwi na leki ne moko ya mobali, apointe wana, epesi 4. 4 personnes. Jika abengisa 4 personnes bakende poto na nzela nini ya bwato. Bakoma na Libye, bakota na bato, bato ya mayuyu eya, moto akumba bato soudanais. Papa soudanais, est-ce que Soudan wana, Soudan wana bazalaka na mai ou bien bazalaka na désert? Soudanais moto akumba plan, soudanais anyata plan, nyata plan pa, bakomi pembeni na île de Malte, bato ezinda, bango nyonso bakufa. Jika bomisi 4 personnes. Jika moke moke abengi Libye, nde nini, ndeni kuna ya Libye, ndeni kuna bameri bakomi kaka te. Est ce que bakangi bango kuna? Rien. Bavérifier na île de Malte, na foyer ya Malte baza te. Bavérifier na Italie, place ye moko aza na bafoyer nyonso, bato mikolo baye, me mwasi na ye na bandeko na ye baza te. Jika bomisi 4 personnes mpo na nini? So yo okei, Jika azalaki tala mbinga, omoni kokota poto sika, moto aliaka trop, afungwami tala mbinga. Me ntango abomi 4 personnes, nzoto ekondi, akomi na taille yanga neti taille ya Yesu oyo. Jika abomisi 4 personnes, moyen akoma Congo eza te. Ndeko na poto, soki omoni ndeko no azodéranger yo na Maroc, nazoloba na Maroc parce que naza na expérience ya 17 ans na pays oyo, kobima kokota kobima, nayebi fonctionnement ya mboko ndenge ekendaka. Tuna ndeko na yo bien, bosolola. Yo ozoya poto na moyen nini? Mbongo ozosenga, okoya na moyen nini? Esala ye mpasi mingi. Ere bakɔtaka na kati ya mai awa, baclandestin bakendaka na bandeko na biso bacongolais, mpo congolais mpo na poto azomona eloba congolais mo moko mosusu na otuna ye, ayebisi ngai abi, natuni: "Pourquoi bokendaka na bamai wana?" Ayebisi ngai abi: "Oyebi te, moto amoni poto te aza na mille chance akende enfer." Ngabi: "Quoi?" Abi: "Oui, soki moto amoni poto te, aza na mille chance akende lifelo, parce que vie na ye comme emesa na pasi ya Afrique, akontinue na lifelo, eza na problème te. Mais moto oyo avandaka na poto be moto amoni poto aza na mille chance akende paradis, parce que ye vie na emesa na bisengo na bisengo." Abi: "Ah bon?" "Oui." Siko ndeko azopesa exemple ya bongo, pourquoi okota na mai te? Ntango bakokota na mai awa, komanda oyebi te, boussole eza te, bobandi kokende, bokobeta ba 3 jours, ba 4 jours, mais Espagne yango ekangami nango awa, bokoki mpe kobunga, bokoma okende neti Portugal, mpo Portugal eya na se boye. Bobandi kokende bino so wapi? Ndenge bozokende wana, yeba ke barequin bazali. Barequin so bamoni bino, barequin basepelaka fort. So bamoni baclandestin na kati ya bato, bokozwa 60, barequin baosepela. Mpo na nini bosala erreur? Nzambe asunga bino. So bokomi, c'est bon, requin arater bino. So bokomi te, diable asungi bino, mbala moko bozindi, requin babandi kolia bino. Okondimaki oza na kati ya bato moko ozokende poto, barequin bazosepela ya ebele, okomona mosusu 25 requin baobeta bashike, baaccompagner bino, ya monene, mbisi nano omona tomonaki na documentaire. Barequin baosepela. Nzambe koma aza Nzambe ya mawa, atie mpe badauphin na pembeni. Tala, requin aza na maseke e aza na baminu ba ya milai, apasolaka mutu, mais dauphin aza nde na force wana te. Mais requin akimaka dauphin. Ntango bino bookende na bato na bino ya baclandestin, bozotumba, bookende, bovandi mawa na bamapa bomemaki na bafromage, nani na kolia? Parce que ose retrouve na kati kati ya mai. Bamusulman boza bato mo bosangana na bamalien, basénégalais kuna. Bamusulman baobelela Ala, biso mpe bato ya Yesu tozobelela mpe Masiya. Babuda mpe, so bose retrouvaki na bouddhiste mo na kati ya bato, bopotana kuna do muna mutu belela Nzambe na yo. En fonction baokende, baokende, barequin bazolanda bino mpo bomeka komeka kokweya bato, etoboka obie bozinda, basala bino film. Do barequin etala kaka okweyi boye, requin sikoyo aye na mokongo na yo na mino afungoli, omoni mbala moko mboka na elaka koto. Badauphin bazofentaka barequin, barequin bazokimaka mpo baaccompagnaka, dauphin azoaccompagner bino. Mais soki bato na bino ezindi na bula film, requin oya pembeni. Ntango bozindi, bopanzani ebale mobimba nde boomona wana, eloko kosimba eza te, mpo awa te oza maître nageur, ata otanga na ekole ya France ya nage, awa esala te, mpo oyo eza Méditerranée, eza fleuve te, eza fleuve te, eza mpe mai ya Njili te, obulango so ndeni te. Oyo eza Méditerranée, mundele azobenga awa eza na haute mer, do dimension ya profondeur eza ya liboma. Sikoyo oye, ata kondima yango, ata Nzambe yango, ata souffrance ya famille yango boza na yango, ondima okota na eloko ya boye na katikati, banda bobanda okende so combien de jours? Nuit et jour, butu moi ezobeta bino. Sikoyo soki bozindi, zala na courage ya kokanga dauphin, mpo dauphin aoya na nzoto na bino, azobouge bareke bareke bakimaka, dauphin azoya mpo yo omatela ye. Est ce que yo komatela mbisi ya 3 mètres, 4 mètres? Yo komatela ata oza maître yango, obetaka bato yango, yo komatela mbisi ya gaillard ma olobi bon, mema nga na mokili. Ata dauphin wana omema yo, omema combien de kilomètres? Mpo boza na kati ya profondeur kuna, ake obwaka wapi? Photo bomona tout à l'heure eza ya pasteur bayi totika biso na bandeko ebele bakufi bakei. En tout cas, ngai conseil na opesaki, nakotika koloba baémission oyo jour Congolais aotika kokota na mai, jour Congolais aotika yango wana. Bino bato poto mpe bomeka kotala ntango obimisa ndeko na ozobimisa mpo na nini. Kobimisa te mpo voyage ezala te awa asalaki ndumba. Non, planifie masolo Greco a bien planifie makambo akosala eza ebele na Congo. Asala na ye ebale monene boye, ebale oyo, ebale oyo, tala dimension ya mai oyo ndenge ezotomboka awa. Kutu toza na biso na katikati te, ndenge azofâcher boye, toza naza na libanda oyo Tanger, oyo Espagne. Voilà eloko na ngai na présente bino lelo yango oyo. Nayebi ke émission oyo osala bino mpasi, osala bino souci, ndenge bandeko bazoperdre bamilimu na bango na mai oyo mpona koluka nzela ya poto. Poto mpe eza nango savon te, poto mpe esilaka te, poto mpe ezalaka ya mutu te, poto ezalaka ya mundele. Eza makambo ya planification ya bien, oplanifie mokanda ya bien, lisolo ya bien, olali na ngambo. Jean la Jean la awa azala kaka na foi, okokota na yo, me kondima okota mai oyo na bacondition oyo te. Esalanga souci, nasala émission vraiment na choc na motema komona pasteur. Est ce que pasteur apriaki bien? Vraiment apriaki? Kondima nini pasteur na azali nango mpo andima kota na kati na mai oyo? 45 personnes, bango tout plein ezindi. Quel niveau risque? Bacongolais bakongo sangana na Maroc, basangani 20 Congolais, basangani bake somba Zodiac. Zodiac eza bacanot rapide, mindele basakana wana, baplan na bango wana, babendaka bankai na bango wana. Bacongolais bake basombi yango combien? 600 euros. Bake basangisi sangisi quelque chose, quelque chose ekoki, bapompe yango mopepe, bamati na ndako na balcon, bapompe mopepe, bapompe mopepe, canot rapide etelemi. Vraiment osanti ke moteur etelemi. Bapeye mpe matosi na bango. Nani akumbaka? Papa ozotuna nani akumbaka yango. Bookende pique-nique obe bookende otia bavie na bino en jeu. Nga nalobi nasilisi. Merci na Grégory, merci na Magi Chibui, merci na Léon Mboma, mokonzi ya Autriche, merci na bafan nyonso, bandimi nyonso, bato nyonso balandaka biso na www Congo Top News. J'espère semaine prochaine, soki Nzambe apermettre, nde tolobaka inchallah tokozala na Israel, tokozala na Israel, tokende osimba mur de lamentation. Mur wana esalaka makambo nini? Pourquoi baprésident nyonso ya mokili bakenda kosimba mur de lamentation? Faut totourner mission spéciale kuna de semaine prochaine, inchallah. C'était David Mombele, MC Sekosi na Yuda, des fois para français. Tokutana à la prochaine.